Bandeko babulingo binomoko bo witiko landa pe bo tiliko mona ndenge nini ba gayer zero oyo ba vandia na poto oyo ba komande osala ba makelele koloba n'importe quoi ndenge nini bazali koloba ba makambu ezangatina pona koloba ede ba yaki ndepo ba beta mama Olive Lembe mobali mobimba olongwe na ndaku na yo pona koloba ete okeyi po beta mama Olive Lembe okoyoka ta sonite yangana to yibisa ki bino ete tango bino bozali koyeba te boyebaka yango ete ba scorpion noir tozali deja na kati ya terrain oyo ezali message oyo tozali kopesa bino ba scorpion noir tozali deja na kati ya terrain bino bato bozali kosala liseki mama Olive Lembe bazali na terrain oyo ya komeka oyo ya kosala erreur akomona makambu na ye akomona makambu na ye bolobaka ete bino nde bozali bali ya solo solo bino nde mutu musala na bino koloba kobangisaka batu na ba kamera liboso ya ba kamera pe kokomaka n'importe quoi na ba internet tolobi yango message oyo ba scorpion batindeli biso yango oyo balobi ete oyo akomeka na mama Olive Lembe ndenge azali en Europe oyo akosala erreur akomona makambu na ye parce que trop c'est trop ba congolais buzoba buzoba si eleki bunyama okomona basi mosusu basi ba telisa bilongi baza ko leka pe liboso ya caméra pona koloba yo zali ko finga mama Olive yo leki mama Olive Lembe na nini yo mtu zali ko finga ye lelo zali ko finga mama Olive olingi pe batu mosusu ba loba parcours na yo yo esika outa yo lingo loba yo ndo zali mwasi ya bosolo ya busembo makambo yo sala sala na poto awa olingi sikoyo bato mosusu babimisa yango n'importe quoi ozali koloba n'importe quoi ndenge kaka toyebisi bino ete bandeko babolingo bakongolais bozwa lisusu makambo tozali koloba ezali liseki te tozali koyebisa bino ete oyo akomeka na mama Olive Lembe ndenge azali na terrain ndeko okokamwa ezala ovandaka na Paris ozala ovandaka wapi nabanzi ete appartement wana osuki ovandaka okokima yango na banzi bino nde mutu bolobaka ya tokosala bo tokosala bo me bokomona ete wana ekozala réaction ya ba scorpion noir oyo wana ezali message topesi na bino bozwa yango liseki te toyebisaka bino ntango nyonso te bozali bakombatant me tolobaka yango ete kati na bino bakombatant tozali ntango bino bobengaka biso biso tozali bakolege biso na biso tozali kobunda ntango ozali kobenga kolege oyebi te o wana ozali kobenga kolege keba ntango mosusu ye nde moto akofieta yo na minito ndenge tozali koloba yango tolobi ete boyebaka ete bozali nde na insécurité bokanisaka ete bozali na sécurité me bozali nde na insécurité mpo ete tosi toinfiltre bino tozali kati na bino makambo ezali komonana me jusqu'à présent bozali koyeba te ndenge nini makambo ezali kotambola mpo na kolakisa bino ete bozali pamba bozali zéro mpo ete tosi toinfiltre bino mpe toyebi basekele na biso na bino nyonso mpe tosi tosimba bino na maboko eloko moko oyo bino bokoki koloba po ete ebangisa biso ezali te bamakelelo nyonso bozali kosala boyebaka ete ta moke tokofina bino tokofieta bino bokokamwa deux fois te mama rosali nazongiseli yo maloba merci mingi papa roger mpona kopesa ngai maloba kaka ndenge nakoki koloba ete trop c'est trop bato oyo bakomi kolekisa bato oyo bakomi kosakana lokola bango bazali kokanisa ete ezali occasion na bango lokola mama Olive ya ye awa na poto bazali koloba nini ete babeta mama Olive wi basala kasi oyo motema na bango elingi kasi na banzi ete bamosusu bakokamwa bamosusu bakokamwa ntango tolobaka bato mingi bakanisaka ete wana ezali kaka message ya papa Roger na mama Rosalie malamu me mingi bokokamwa parce que bokomi nde komatisa liseki na bino nzete ya baoba bandeko ba première dame ya ntango ya ex Zaire mboka ekufi basali makambo ya mabe somo baza kobaluka baluka awa eske bino bomoni ete biso bato oyo bamonisaka mpasi tokei tolobi ete ya tosangana tokende toluka première dame wana ex première dame wana mpo tobeta ye si abalukaka balukaka awa te nani yango asi akenda mpo abeta ye ebongo yo ozwi elongi elongi si eziki nyonso tu na produit mobali mobimba aziki si elongi na produit mpe aza koloba ete nakei na garde nord mpona beta mama Olive Lembe mama Olive Lembe asali yo nini yango tolobi ete boyebaka yango ete tozali deja kati na bino
tozali kati na bino oyo ndenge lito alobaki eko oyebi lito alobaka eloko moko alobi ete kalate boko liana ndenge kala tozali koloba ete bino na bino bakombata kalate boko liana likolo ya bokonzi oyo bozali kowelela boko liana kalate me boyebaka yango ete tozali koyebisa bino liseki na bino lokola ezali komata nzete bokokamwa defo te makambo tozali koyebisa bino bokokamwa mpo ete esika mbata ekobimela oyo ekozwa ye akokamwa ndeko komikosa te mpo na koloba ete non na poto nazali na sekirite wi ozali na sekirite me ntango balobi ozali na sekirite yo moko mpe ifo mibatela soki omibateli malamu te sekirite na yo wana ekokoma insekirite demokrasi na yo wana ozali kobetela telo nazali na pays ya demokrasi okoperdre kontrole mpe okoyeba te eloko nini ekokomela yo mibatela nzambe mpe abatela yo mpo ete biblia elobi bongo ndeko biblia elobi ete mibatela nzambe mpe akobatela yo me nzambe alobi teke sala ndenge olingi apres ye akobatela yo nazongeli lisusu nzambe alobi ete mibatela ye mpe akobatela yo me nzambe alobi ete teke sala ndenge olingi apres nzambe akobatela yo mpo ete ntango ye oyebi ete makambo ozoya kosala oyebi danger nango nini ezali ntango ozali kokende komeka mosapi na moto ntango danger ekokomela yo okokamwa nde na ntango wana okobanda koganga ete nzambe otiki nga te nzambe atiki yo te mpo ete biblia elobi ete mibatela mpe nzambe akobatela yo wana ezali message oyo tosili kopesa na bino boyebaka yango ete liseki emata nzete te liseki emata nzete te mama olive ndenge aye awa azali libre ya kosala makambo nyonso tu comme première dame nyonso botika ba intimidation mpo ete ekokoma bitumba ya somo mpe bokokamwa bamosusu bakopakata mbangu mpe bokokamwa oyo ezali message oyo topesi bino ezali lokola alerte ba oyo bakozwa yango lokola liseki bokontinue kaka na liseki me bokokamwa tozali kati na bino toza kotala na bino kaka na ndenge ya mosika me mokolo bokosala erreur ndenge mama olive lemba azali awa soki bosali erreur ndeko osambwe kikombata wana ndenge toyeza koyebisa bino ekomi na suka bamosusu bakowanga na ete bazali bakombata te mpo ete ndenge tozali koyebisa bino ete bascorpion noir bazali kati na bino ndeko mibatela nzambe abatela yo nazongeli lisusu ndeko mibatela nzambe abatela yo kokanisa te lokola ozali na poto awa ozali koloba ete nazali na bapays ya demokrasi bakosala ngai eloko te me tozongeli lisusu mibatela nzambe akobatela yo wana ezalaki message na biso topesi oyo nyonso tu alandi message oyo na banzi ete ayebi eloko nini oyo radio zoomel 1000 elanse mpo na bato oyo bazali kolinga kosala kuluna mpo ete baloba ete tokokende kobeta mama olive lembe wi lobaka bongo malamu me ndeko keba mpo ete monoko na yo soko osali keba te yango nde moto ekomemisa yo ngambo bozala kaka bisika bozali nde na nsima ya bangonga tokopesa bino ba information oyo tobombeli bino na oyo etali mboka na biso RDC merci bandeko babolingo na bandeli okolanda emission na biso oyo tosilaki kolekisa yango mpo ete boyeba masango nini oyo bino mobande kozela na banzi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafami esika bozwami na banzi ete mbala ya nsima biso bato ya zoomel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino tosuki wana mpona lelo merci mingi www.zoomel1000.com ezali wana mpona bino na banzi ete bokozala biosi te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino merci.